Bana France, Belgique, Allemagne bazala posé. BCBG boya. Tokobeta. Po yo oyebi kaka biso makambo wana déjà tobeta beta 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 mais faut kaka tobeta. Po mosala yango eza mosala na biso. Ozomona papa Chéri aza na orchestre BCBG société afutaka bato apesa bato bavie loka songo wana entreprise ndako nini alakisaki ya mabe wana azala nango na Angola entreprise nini ye aza nango afutaka bato alakisa entreprise nini afutaka bato aza aventurier papa wana aza aventurier garçon wana Laurent Sokoko aza aventurier biso jour tokotya date bato bakoyeba te bakomonaka bu papa chéri na poto tokobeta apesi tokobeta mpe basale wana ya gaya wana baomonana tokobeta yango eza bango eloko te. Très heureux de vous savoir nombreux sur Trace RDC News en train de suivre cette belle émission. Et je suis Coco Junior Ikomasquin Oebino, humble serviteur. Léon a un plaisir. Il y a Kutana lisusu na bino po tomeka ko analyser ba sujet d'actualité culturelle et puis précisément ba actualité musicale oyo tomesana ko analyser ngai na bino. Et aujourd'hui spécialement toyambi pona bino le fils du bourgeois, hein, yaza aza aza mwana papa. Talaka mwana papa, donc le fils du bourgeois c'est le prince. Le fils du roi c'est le prince. Donc je l'appelle le fou du roi. Maltina sans alcool de Wenge BCBG, à qui j'ai dit bonjour Maltina. Bonjour, bonjour Massananga, bonjour Nabato Baolanda biso, bonsoir Nabato Baolanda. Ils avaient un héros Baolanda là, au Maltina sans alcool, fou du roi. Yaka na catalogue ya Yoji, boya papa chéri. Souka. Dégâts. Voilà, c'est de lui qu'il s'agissait, c'est de lui qu'il s'agit aujourd'hui. Voilà, Yende Tokosolana ye sur différentes actualités musicales oyo tozana ngo et puis spécialement Tokosola BCBG lelo, hein, BCBG spécialement parce que tozu la bouche autorisée, il y a BCBG oyo akosolola moi makambo mo ebele oyo ezo dominer actualité musicale ya mboka na biso. Voilà, et je dis comme ça un grand merci à le véritable bogard de la presse, je l'appelle tonton Alex Ngandu, voilà, le Mwana véritable Moluba. bogard de la presse. Donc, Mwana et puis ça Moluba. joue à té, hein, ba, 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 bogard, mais surtout le véritable bogard de la presse. Tonton Alex Ngandu, voilà, et puis ça joue à té. Oyoki joue à Midembika, voilà. Donc je pense aussi comme ça à l'évangéliste René Abiri, pourquoi pas penser au directeur, hein, David Itonginda, Motema et à Mama Dafrose, voilà, on est ensemble. Et puis pourquoi pas penser à Mama Paola Schengen et puis Mama Mireille Wanzola, la présidente de la fondation Wanzola Mireille, voilà. Maltina sans alcool, Si, si. Monsieur Yoji Yamamoto. Voilà, et déjà, bonjour. Bonjour. Ça va? Ça va, ça va, ça va, ça va, ça va. Mikolo pe mo belé, hein, tout le monde. Oui, mikolo eze belé, Nzambe azobatela toujours. Nzambe azopesa force, ebika kolo Nzambe kolo mokili. Yene mta sala biso tosenge na merci. Loko abateli biso Maltina sans alcool azali. Voilà, d'entrée de jeu déjà une année jour pour jour depuis la sortie dans le marché du disque, il y a album Balle de match, Balle de match, premier volume, deuxième volume, déjà une année et quelques mois sur le marché. Comportement à Balle de match, une année et demie après, ils en ont une. Comportement Balle de match, ils ont les cas bien Balle de match, ba fan na biso ya BCBG, ba vrai vrai papa chéri, ils ont consommé Balle de match kitoko. Balle de match, ils en ont 3 volumes. Tobimisaki 2 volumes, volume moko etikalaki mais kobima kaka. Bato bazo consommer balle de match, balle de match ezokende kitoko, bato bazo somba ngo na kati ya internet, bazoyoka balle de match esoleka kitoko. Mais apparemment rendez-vous na baffle ndenge eloba yango Fabregas na azoloba rendez-vous mingi mingi na baffle toujours sentir Te biso vraiment rendez-vous na baffle bato bayoka. Pour toza le seul orchestre na kin tobetaka ba concert, tobetaka chaque dimanche 50 $, to tobeta beta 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 ba concert, yo to leka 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 to beti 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 beti. Lelo toza na ba voyage ya ba Bukavu, toza na ba voyage ya ba Brazzaville le 8, le 8 awa. Hein, le 8 mars toza na Brazzaville, hein, le 16 août toza na Bukavu. Ozo comprendre, papa chéri, makambo ya baffle, biso kutu makambo kutu toyoka na baffle, toleka baniveau wana. Toyebi après chaque sortie album ememaka baretombées oyo toyebi eza baprestation scénique, surtout sur le plan international. Toyebi réalité oyo euti koleka enyokoli mpe musique na biso ya Congo, eza phénomène combattant oyo edéranger vraiment baartiste. Mais tomoni apparemment déjà le jeune frère à papa chéri Fally Ipupa oyo après son album ememi baretombées, bagrande salle, bagrande salle mythique nyonso à conquérir yango. Pourquoi pas l'album Balle de match ezomema baretombées? Les producteurs ne sont pas satisfaits du résultat ya album to eza, hein, on vous reproche aussi, hein, d'être trop local et puis libanda libanda te bino. Déjà mon orchestre na biso BCBG na album na biso Balle de match ememeli biso bafruit ya bien. Tobimisaka album na biso ya kitoko, bafan bayoki, bacomprendre, baproducteur bacomprendre ke album oyo eza na makambo ya bien. Toutaki États-Unis, tobetaki 4 concerts na États-Unis oyo esengaki na baville oyo ya États-Unis fallait tobeta. Tobetaki, bana États-Unis bamonaki orchestre ekendaki États-Unis, esalaki un mois na États-Unis, ezongaki. Toye, toke bavoyage ya baafrike, tolonge na baafrike, toye awa, toke bavoyage ya baprovince, tobetibeti baprovince, bato bacomprendre. Na Kisasa kutu koloba te, mpo biso déjà papa chéri oyebi kaka aleki soso na go, papa chéri aleki ngombe na go. Ozo comprendre, biso makambo production eza nango eloko te. Yango naosenga na bana Europe, bana France, Belgique, Allemagne, bazala posé. BCBG koya, tokobeta, mpo yo oyebi kaka biso makambo wana déjà tobeta beta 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 beta, mais faut kaka tobeta mpo mosala yango eza mosala na biso. Nayebi te soki papa chéri lelo atikali fidèle na eloko alobaka, hein, bah, né outi koleka, je reste, nous n'avons plus rien à prouver. Et yango peut-être esalaki baprestation oyo tozela na ampleur na grandeur ya kombo ya papa chéri, to retrouve yango lisusu te to neni? Parce que reproche balobi voyage États-Unis, oui, mais baprestation na basalle de fête et puis Te, basalle de fête te. Bato mpe bakende na baÉtats-Unis wana oyo obenga baa badanse wana, parfois mpe babeta na basale wana ta. Oh. Papa chéri abeta baconcert ya danse. Congolais nde abosanaka noki. Oyo elobi nango masa nanga Arsène Kanga Paco na kati ya Paris, abi Congolais maltina, Congolais abosanaka noki. Eloko barichi boko nde bayebisanga maltina, Congolais aza ingrat. Ozo comprendre, babosanaka. Papa chéri ana eloko aprouve te. Papa chéri abeta bazénith, papa chéri abeta babercy, papa chéri abeta baolympia. Les Zénith et les Olympia. Papa chéri abeta plus grand chose lelo par rapport ya bagrandeur ya basale oyo ekomi lelo. Mais Zénith série ba U Arena. Zénith série, U Arena, U Arena eza basala mikolo oyo. Zénith basérie wana ezalaki baplus ke ba U Arena, babercy basérie wana ezalaki baplus ke ba U Arena. Oui, c'est normal, tokoboya bafali te. Félicitation, aosala makambo oyo ezosala bacongolais bien. Makambo Fally aosala esi esalama nango, baartiste esi basalasala yango ya mokili. Babi esalema te. Te, baartiste ya mokili esi basala na bango yango. Ya mokili. Baartiste ya mokili, même na Congo, bapapa chéri babetabeta, bapapa oyeba babetabeta bainternational. Tokoki koignore te. Félicitation na ye. Biso awa toye awa eza makambo ya BCBG. Papa chéri aleki ntaba na goût, aleki soso na goût. Bana Belgique bazala calme, hein, bato na biso lokola Richie Bokoy international, mon ami na Paris, Arsène Kanga Paco, ozomona batrésege selem batya mouvement, bakrista Kiam le banquet, baben Olondo, babiti Mokena, Bangola Color, ozomona babos ema, ozomona bato wana nde baza bapata papa chéri. Bato bazelaka papa chéri atya makambo, okomona yango. Bangola Color, ozomona bamakambo yango, yango wana. Ozomona biso toza na eloko ya koprouve te, mpo si tobeta beta beta beta, mais tokocontinue kobeta, mpo makambo ya kobeta eza mosala na biso. Voilà, ils n'ont plus rien à prouver, hein, car ndenge ye moko papa chéri alobaka, nous n'avons plus rien à prouver, hein, et si tosala nzela e bato mosusu baolanda. Voilà, et j'en profite de l'occasion mpona kosaluer Trésege Selemba. Selemba international, voilà. Si, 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 tcha mouvement. Voilà, tcha mouvement. Eh, Trésege Selemba. l'international qu'on salue en passant et puis pourquoi pas penser euh, le vieux Roy, hein, il y a Roger Ngandou, toujours hein, le patron, hein, il y a boss. Voilà, par rapport à Grandet, Si, si. pour reconnaître les gars à son époque, voilà, donc euh, c'est son époque, nous vivons son époque. Il y a Roger Ngandou, on, on te salue. Voilà, et lelo tomoni, quand nous lobi, tournée américaine, et tournée américaine, et qui, na makambo, et qui, tout le monde qui, moko ya bino ya BCBG, Blanchard Mosaka tikalaki, mais et c'est solo lamaki, mais au plus, je intéressé biso eza, comment on a, après un bon moment d'absence, un bon moment de silence, tout le monde sous Blanchard Mosaka réapparaît dans des médias après une sortie médiatique suite il y a ma déclaration oyo un grand mécène ya mboka na biso Laurent Sokoko autaki kosala dernièrement kotaxe mwana ya papa chéri de voyou de liboma et puis insultaki euh, papa chéri qui aza liboma hein, on ne préfère pas le dire mais on doit le dire quand même parce que eza euh, eloko ebima na monoko na ye ça n'engage que lui atraitaki papa chéri de la sorte et puis tomoni Blanchard Mosaka qui réagit en alarme. Réaction na yo déjà par rapport à tout ce qui s'est passé avec Blanchard et puis comment on a aya lisusu ko réagir, ça te dit quoi? Bon, Blanchard Mosaka aza mwana palin. Blanchard Mosaka aza mwana BCBG, aza mwana palin. Oyo azosala wana eza makambo oyo asalaka. Il faut défendre papa chéri pour lelo akoma Blanchard Mosaka eza mpona papa chéri. Ozo comprendre? Eh, papa chéri aza motu moko apesa bato misala. Neti na BCBG toza plus de 100 et quelques personnes. Oyo papa chéri afutaka na fin du mois. Biso ba maltina oyo papa chéri afutaka biso. Sikoyo mpona garçon wana papa wana Laura Sokoko, na ngai nakebise mwa moke, aza papa moko aza mal éduqué. Ah bon? Ana rien. Papa chéri aza camarade na ye te Laura Sokoko. Mais bon, bien mécène monene. Te aza mécène eloko te, aki nganga na Angola. Oh. Timo boye nganga na Angola, aza na eloko te, pauvre. Patron omi nganga. Aza pauvre patron te. Ana ana entreprise moko afutaka bato. Papa chéri aza na entreprise. Efutaka bato. Hein? Ba Laura Sokoko fa faire, fa faire attention. A contrôler makambo azoloba. Osonga pa tokolanda te ye nde moto aliboma. Ana problème ya mutu, ba pondo akenda koliaka na bandako ya bato ndenge mobebise mutu, elembisi ye mutu na âge wana, aza impoli bongo. Ozo comprendre? Papa Chéri aza na orchestre BCBG, société, afutaka bato, apesa bato ba vie. Laurent Sokoko wana entreprise, ndako nini alakisaki ya mabe wana azala nango na Angola? Entreprise nini aza nango ya futaka bato? Alakisa entreprise nini ya futaka bato? Aza aventurier. Papa wana aza aventurier, garçon wana Laurent Sokoko aza aventurier. Ozo comprendre? Mais voilà, par rapport toujours à ma réaction, je comprends quand on touche à papa chéri, on touche Maltina direct. Oui, nga naza fou du roi. Nga tina nga naki bitambola tambola ba banda naki loka mupepa kai na melelo nazwa sens pona papa chéri. Nakozala ingrate. Nga naza bato moko boye te alongwe awa ke awa alongwe awa ke. Nga na bato lokola ba Laurent Sokoko ba bato moko ba na respect te. Comprendre? Nga Mathias sans alcool au toucher papa chéri au toucher nga. Nga aza né grandi papa chéri. Nga aza bato te akendaki awa zongi awa ke awa zongi awa non. Nga na kowa pona ekolo na botami papa chéri na kokufa papa chéri. Nazwa ngo te nazwa naza papa chéri. Je reste là na kotikala wana. Comprendre? Eh, nga na loka ba Tresege Selemba, ba Richie Bokoyo, ba Arsène Kanga Paco. Eh, biso topena ba vrai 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 papa chéri. Ba vacciné. Biso toka ba somatadi, ba vrai vrai papa chéri. Bozo comprendre? Eh, biso toka bato mote, oh, mutu mote, te, nga na malanda ngulu te. Comprendre? Pona biso tolami matembe, tolami matembele. Yango nazo kebisa garçon oh Laurent Sokoko. Faites attention. Faites attention, faites attention na combat papa chéri. Papa chéri aleki kobanda awa ti na aéroport, na aéroport ya Chine. On a un niveau papa chéri te. Comprendre? Na mboka oyo ba patron toyebi ba Ben Olondo, ba Ridi Lumbele Tsunami. Eh ba patron bato wana ba mbongo basungaka bato. Laurent Sokoko oza na rien. Ozo comprendre? Eh? Omona bato lokola ba Patrick Bologna, millionnaire, atonga ba immeuble na mboka oyo. Laurent Sokoko wana eloko te. Kende olia ba pondu, kende olia ba pondu na bandako ya bato. Hein? Mal éduqué. Oza mal éduqué, hein? Voilà, suka. Voilà, Maltina sans alcool, au toucher au toucher papa chéri, au toucher Maltina directement, on comprend. Voilà, donc par rapport à la sortie médiatique, d'aucuns bazo reprocher sortie à l'arme, hein, parce que Blanchard Mosaka a l'arme à papa chéri. On dit que sa réaction est un peu en retard parce que Laurent Sokoko n'est pas le seul. Tout le monde a bandeko ya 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 oyo basoutenaka Fally Ipupa, notamment ba Alexis Ngandu, ba Leka, ba Finga, Alexis plutôt Wechi, voilà, eh, ba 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 Chrétien papa chéri, ba Loban du n'importe quoi pour papa chéri. Et totikala omona réaction ya Blanchard Mosaka te oyo azalaka alarme ya papa chéri. Mais lelo tant Laurent Sokoko a touché ye et tomoni abimi apparaître asali sortie médiatique wana, est-ce que ça parce que Laurent Sokoko a soutenaka moko ya baartiste oyo bacourant elekaka te na papa chéri to ndenge nini? Te, papa chéri nano courant elekaka te na motu te. Papa chéri azala na problème na artiste moko te ya Congo. Papa chéri ndenge aza wana, papa chéri aza moto moko bien. Oui, motu to azala parfait te, parfait eza Nzambe. Papa chéri akozala na mabe na ye, mais papa chéri aza trop bon, ozo comprendre. Papa chéri azalaka na problème na artiste moko te ya Congo. Bato oyo luyokaka ke bango bazala baproblème na papa chéri, bango nde balukaka, baluka problème na papa chéri. Papa chéri aluka problème na moto te. Papa chéri aswana te, abunda te, azwa mwasi ya motu te, aweyela mbongo te. Aza le seul leader oyo afacilitaka bato makambo. Okozala mpe na problème moko boye, 10 000 $, moko ye 100 000, azwa nango mpo ayebi valeur na ye. Sikoyo mpo na bato wana ozoloba wana, bagarçon wana ozoloba wana, nayebi, bon, nayebi vraiment bango te, mais otangi bakombo na bango. Bango na Blanchard Mosaka bandenge moko te. Blanchard Mosaka aza professionnel, abandi mosala oyo lelo te. Bango bazoyekola mosala oyo ya koloba na TV, ya kokumisaka bato mpo bafuta bango. Akorépondre bango te. Mais bazo toucher quand même na intégrité ya papa chéri. Tomoni, tomoni, tosenti réaction na yo oyo parce que ba toucher directement na papa chéri. Mais tomona ba Alexis Wechi baya ba toucher papa chéri. Te, bagarçon ba Alexis Wechi wana ozoloba wana, nayebi ye te vraiment. Otangi komoni vraiment na ndenge mabe te, nayebi ye te, comprendre vraiment. Makambo balobaka, bakumisaka artiste na bango. Soki bazochrétien papa chéri, eza kaka mpo bayeba bango, comprendre. Roger Ngandu, Blanchard Mosaka aza na tan te. Bapetio na bana epo baroger Ngandu bana baloko baloko na makambo oyo bazoluka nde bayebana, bayeba bango. Ntango Roger Ngandu Mosaka, Roger Ngandu Mosaka bandaka mosala oyo, bango bakokende baclasse au 100 point. Laurent Sokoko, garçon Laurent Sokoko, totake mpo alinga teste, alinga meka. Baotinda ye yango, tokokembisa ye. Moto azotinda ye wana akoka ku papa chéri te. Nanga otinda ye? Ayebi moto aotinda. Moto oyo azotinda ye akoka kutu papa chéri te. So aye boye, akoka te. Mais Maltina abetaka baveri. Ozo comprendre, ayebani ye mo, ayebi moto azotinda ye. Garçon wana Laurent Sokoko ayebi moto azotinda ye. Moto azotinda ye wana akopusana kutu pa pembeni na papa chéri te. Omona papa chéri, talaka papa chéri, aleki ngombe na go, aleki soso na go. Aza le seul leader so ofingi ye te na Congo, baoyeba te. Faut finga papa chéri. Yango moi bapetio wana to bachrétiaka papa chéri. Et puis aba papa chéri bana motu mosusu baofinga te. Bango faut balobaka ye aleki jibe misala biso, aleki oka. Faut chrétien papa chéri mpo aleki soso na go. Yango moni tolinga kokipe bango te, mpo il faut bazalaka bongo mpo Satana ayeba faut chrétien Jésus. Satana mpo aza na impact, faut alukaka ya Yesu. Yango mo papa chéri tobengaka ye Jésus Christ, yango tobengaka ye puissance. Voilà, puissance, hein? Papa chéri, leader Amofoudé, Salvatore de la patrie, voilà, qui nous suit depuis quelque part, voilà, parce que tu as mis moko ya soldat na ye, qui est Maltina sans alcool, hein, monsieur Catalogue. Voilà, et Maltina, il y a tout quand même question pour et dominer qui peut toile, hein, l'actualité, phénomène date, phénomène date, to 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 umela no mo moke wana, baobi likambo ya date, bobimisi album. Likambo ya baretombées, likambo ya date, okobeta wapi, salle mythique wapi, et puis okobeta na matanga te, to okobeta na fête anniversaire te. Likambo ya date, est ce que bino mpe BCBG lelo boyona badate moko boye oyo ekoki koimpacte vraiment na année 2024? Bon, biso makambo badate wana, date toleka niveau badate. Nazoyebi biso ngo na ebandeli ata Papa Chéri aleka niveau badate. Badate wana, bayebi bato baolobela makambo badate, bakolobela Papa Chéri. Comprendre, biso bana Poto, bana Europe, tokoya, tokobeta. À quand? Lelo tomoni. Chacun a son tour chez le coiffeur. Na moto ana tour na ye, neti nga matina boye, na tour na nga. Chacun son tour chez le coiffeur. Papa Chéri amviaka ya moto te. Badate wana, bayebi bato bazolobela bango badate. Biso jour tokotya date, bato bakoyeba te, bakomonaka bu Papa Chéri na Poto. Tokobeta apesi, tokobeta mpe basale wana ya gayar wana, baomona tokobeta yango, eza bango eloko te. Papa Chéri na succès ti lelo, yebi te Papa Chéri na succès ti lelo. Vous sentez pas que le public ya espace Schengen bazo manquer mpe mwa bilenge yango ya Wenge mpe, hein? Tokoya wana. Papa Chéri aleki ngombe na gu. Bakoyoka banzembo ya misiki, bakoyoka banzembo ya misiki, baoyemba te, baoyemba na bango te, baobeta bango baconcert, mais baoyemba te. Ozo comprendre, makambo badate wana, bayebeni bato baotiela badate. Biso toza BCBG, biso tokipaka ya biso. Oyo Papa Chéri alobi, loba loba, salasala, rien. Baoloba na bango trop, mais baosala na bango rien. Ozo comprendre, biso tokoya. Bana Poto, bozala calme. Bana Belgique, Paris, Allemagne, Suisse, tokoya, bakoyoka bilengi ya Papa Chéri. Kabola bilengi ya Papa Chéri, kala mingi te ezoya, bakocomprendre. Voilà, kabola bilengi ya Papa Chéri kaka nde ezalaka. Voilà, et je pense comme ça à Christelle Aloko, hein, bon, molobeli ya papa, voilà, donc professionnel, mon BCBG, donc je te salue en passant. Et tokende lentement, sûrement vers la fin ya Si, si. émission na biso, mais nalingai quand même tosola moi tout ça, moi analyse ya mokie, hein, avant to chuter, avant to clôturer, par rapport ya musique yango ya lelo, hein, musique yango ya lelo, po toyebi Papa Chéri kaka nde aloba: "Nous n'avons plus rien à prouver." Toyebi baprouesse oyo bapapa Chéri, baWerrason basali, et avant bango eza mpe na bango baprécéda bango, baya nioche, bayemene ya bapapa Wemba oyo bazalaka avant bango. Mais comparativement, musique oyo bango babetaki kala na musique yango ya lelo, étant que yo oumeli mpe na monde ya ndule, oyebi mpe monde ya ndule, analyse nini okosala entre musique ya kala na musique yango ya lelo? Est ce que progrès eza to régression ezali? Progrès eza mwa moke, bato baoprogresse. Bon, lelo monde alobi na ya lelo ya ndenge moko te. Lelo bana mosusu babotami, bakoli, bana 1990 lelo soki tokalikile, bana ba 30 quelque, bana ba 96 bakoli, bana ba 2000 lelo soki totali 23 ans. Ozo comprendre, bato na bandenge na bango mo bazolingela bandole. Ozo comprendre, sera bapapa Wemba, sera banani, sera banani, sera banani, ezalaki na makambo na bango. Période oyo mpe toza na makambo mosusu ezoya. Ozo comprendre, ozo comprendre, musique ezoprogresse nango. Lelo tomoni musique ekokóma na baniveau moko boye, okende États-Unis, oyoka babeta musique ya bacongolais. Vous pensez pas que la musique d'aujourd'hui est un peu facile par rapport à oyo? Te, ya lelo eza na facilité. Pourquoi? Toza na monde internet. Moto aza na Canada, moto aza na Japon, musique ebimi lelo na Congo, bango moto ya Japon ayoki yango, asombi. Mais musique ya kala ezalaki cassette, faut moto asomba bande cassette. Musique ya kala ezalaka mpasi mpo teka ata mwa 1000 cassette oyo, ezalaka problème. Mais lelo moto aza na facilité, moto akoti mbala moko, soki appuye kaka boye, asombi déjà. Yango moni musique ya lelo, bato ebele bazoprogresse, mpo soki musique ya lelo ezalaka série wana, mais bato wana lelo baza bamilliardaire. Parlant na mambo ya kosomba disque, et donc d'aucuns lelo bareprochaka même badisque d'or oyo bapapa Chéri bazwaka, oyo baWerrason bazwaka, ke eza babiloko ya mbata, parce que ce n'était pas Baza baaventurier, ba baaventurier. Ya solo. Lelo tokomi na baandroid, kala android ezalaka te. Ke babi snep ezalaka zalaka zalaka mpe papa babiloko wana te ezalaka chéri bawerrason bazwa ba vrai disque d'or, baprouve biso eza faux disque d'or. Bakenda bamaison na baprouve biso eza faux disque d'or. Babi ezalaki certifié te. Bato wana baza baaventurier wana, bafaux débat. Tobeta nde miziki, population esepela. Makambo nini oloba na miziki, message nini ozopesa oyo population ekosepelisa? Population avandi na ndako ase retrouver, ozopona batika mamo disque d'or oyo nini. Makambo wana eza makambo oyo eyaka soki album esali makambo ya bien, bato wana bakoremercier yo. Eza ka remerciement moko boye, mosala osala eleki kitoko, zwa plan oyo. Yango wana disque d'or. Tobeta nde miziki yango moi. Bato mosusu baolesa miziki, miziki elesa bango te. Il faut miziki elesa neti biso BCBG, miziki elesaka biso yango wana. Merci Maltina sans alcool, voilà. Vous comprendre, c'était Monsieur Catalogue, hein, Maltina sans alcool, la bouche autorisée des papas chéris, voilà. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Maltina, un mot de la fin pour te clôturer l'émission déjà. Hein. Moi, bah, remerciement, et Kandeza. Liloba suka na nga na loba kaka kaka ke merci na papa chéri.